Na pesi bandeko nyonso bazolanda ngai mbote na kombo na Yesu Masiya. Tika ete kombo na Nzambe ekumisama. Nzambe apesi biso so privilège ya koloba lisu na part na ye na mokolo ya lelo. Nzambe na biso ya 2020 azali Nzambe ya stabilité totale. Oui, foi na biso eza na stabilité totale. Nzambe ya 2020 akosala ete na finance tozala stable. Akosala ete tozala stable spirituel. Akosala ete tozala stable matériellement. Mutu yonso azoyoka nga tika ete ame no ezala stable. Esprit na yo ezala stable. Ndako na yo ezala stable. Liwa maladi mosika na yo. Oui, toza na confinement. Oui, toza na COVID-19. Peu importe. Tolobi Nzambe azwa lokumu. Tolobi kombo na Nzambe. Ekumama lelo. Ekumama lobi. Pe kumama libela na libela. Oui, tozalaki na tango ya kote ya bandeko. Toteyaki biso tolandaki mateya. Et topesaki tango, topesaki 3 jours ya prière et adoration. Et na isika oyo nga nazongi lisusu. Pona côté ya maloba ya Nzambe. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Okoki ko adorer Nzambe. Po adorer Nzambe malamu. Ezo senga na yo oyeba ye malamu. Pour être toi adorer Nzambe selon volonté ya Nzambe. Ezo senga ngai na yo toyeba Nzambe tozali ko adorer malamu. Yango na mukolo ya lelo na yena temo Saint-Esprit matisaki na motema na ngai. Pona kote ya biso connaître Dieu et pour l'adorer. Non, et pour l'adorer. Nzambe na biso alingaka adoration. Bien aimé soko yebi eloko malamu. Oyebi valeur na yango. Oyebi tina na yango. Okobatela yango malamu. Okobomba yango malamu. Okokumisa yango. Po eloko wana oyo yoza na yango. Oyebi valeur na yango. Po yebi malamu na yango. Awa eza eloko te. Me awa eza mokeli na yo pe mokeli na ngai. Awa eza Nzambe. Oyo asala likolo mabele. Oyo asala bibale minene pe mike. Oyo asali biloko nyonso. Oyo tomonaka na oyo tomonaka te. Yende tolingi toloba na tina na ye. Colossiens chapitre 1 verset na yango 16. Eza verset na liboso ya biso ya liboso tolingi totanga. Biblia nanga lobi bwana français. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux, sur la terre, les visibles et les invisibles. Trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. Zambia Pambola yo. 1 Colossiens chapitre 1 verset 16. Bien aimé, connaître Dieu pour l'adorer. Ezelo komunene. Nalingaki ko banda mateya na ngai. Koloba ete bien aimé tozana mokili po na Nzambe. Nyonso eza na mokili. Nyonso tozana yango. Na o tozana yango te. O tomonaka. Na o tomonaka te. Nyonso ya mokili.
et salama na nzambe. Foi criado por Deus. Bien-aimé, nyonso ya mokili. Eza na eloko moko te ya mokili. Oh, et salama sans âme. Raison pour laquelle moko ya ba tribu ensemble. Il est le Dieu, le créateur. Il est le Dieu créateur. Asala nyoso. Bien-aimé dans le Seigneur. Soko yebi nzambe malamu ndeko na ngai. Oko adore ye malamu. Bien-aimé ndeko na ngai. Esengeli yo na ngai toyeba ke biloko nyonso na mokili. Tout ne tourne pas autour de nous. Nyonso ya mokili ezaka te kozingama mpo na biso. Tout ne tourne pas autour de vous. Tout ne tourne pas autour de moi. Mais nyonso ya mokili nano pandémie esalami te, nano eyebani te, nano mokili eza te. Tout tourne autour de Dieu. Mais sauf nous. Bien-aimé, esengeli toyeba yango ke makambo nyonso oyo biso tozomona eza lokola ba surprise epai na biso bato, epai na nzambe surprise eza te. Nzambe ayebi makambo nyonso, eza na likambo moko te eza surprise epai nzambe. Nzambe ayebi surprise te, ezala mabe ezala malamu, nzambe ayebi yango. Eza na eloko moko te oyo ekoki kobombama liboso ya nzambe. C'est parce qu'il est le Dieu le créateur. Eza na eloko moko te, eza na contrôle, eza na domination likolo ya nzambe. Totangi yango na Bible. Bible elobi nyonso esalama mpo na ye ekaka mpo na ye. Eza verset munene ndeko na ngai. Colossiens chapitre 1 verset 16. Bien-aimé, eza verset munene. Les invisibles et les visibles nyonso esalama na nzambe. Bien-aimé, trône. Tant tozomona trône, tozomona ba gouvernement, tozomona ba gouvernant, tozomona ba autorité. Bien-aimé, tout est trône. Il y a ba président, il y a ba roi, il y a ba empereur, il y a ba maréchal, il y a ba gouverneur. Trône nyonso, nyonso ebengami trône. Esalama na nzambe. Eza na eloko moko te oyo eza kokima nzambe, oyo eza koéchappe nzambe, ekoéchappe ngai, ekokima ngai, ekokima yo ndeko ozolanda ngai. Mais sauf nzambe. Bien-aimé, mpona koadore nzambe malamu esengeli oyeba ye. Yango na memeli yo message oyo, zwa ntango ya kolanda yango. Eza molai mingi te. Nabondeli Saint-Esprit asunga yo, asunga ngai. Dignité, lokumu. Bien-aimé, nzambe ayebi yango. Avant ozwa poste wana, avant ozala na esika oza wana, nzambe aza kolo dignité. Oza na valeur nini? Nzambe ayebi. Avant ozwa valeur wana, ye azalaki na dignité koleka. Bien-aimé, domination. Bien-aimé, autorité. Nyonso esalama na ye. Toza na autorité ya ba mokili. Toza lokola ba président république. Toza na ba ministre. Toza na ba sénateur. Toza na ba député. Toza na ba gouverneur. Toza na ba directeur. Toza na ba PDG. Bien-aimé, nzambe ayebaki yo kozala esika wana. Bien-aimé, eza bokonzi. Eza na trône moko te ezokima nzambe. Toza na ba autorité spirituelle. Oyo eza ba père spirituel. Oyo eza ba pasteur. Oyo eza ba apôtre. Bazo travailler na 5 ministères. Ba prophète. Bien-aimé, ba évangéliste. Bien-aimé, nyonso nzambe ayebaki ke yo kozwa esika wana. Bien-aimé, eza eloko eza koéchappe nzambe te. Yango wana nalingai toyokola mateya oyo
ngai na yo na ngolu ya nzambe na lisungi ya nzambe po tokoma na niveau ya connaissance wana ya koyeba ete toza na mokili mpo na nzambe, toza na mokili mpo na nzambe, kozala na mokili kowanga na autorité ya nzambe, kowanga na dignité ya nzambe, kowanga na pouvoir ya nzambe, kowanga na nzambe eza kobima rebelle, eza kobima ingrat, et tous les ingrats, tous les rebelles, bien aimés dans le Seigneur, les foot na bango ezalaka pisoli, ezalaka pasi pe kolela. Bien aimé, nzambe nde aza auteur ya biloko nyonso. Nzambe mutu asala banzete, nzambe mutu asala banyama, nzambe mutu asala bibale, asala likolo, asala mabele. Nzambe na bonzambe na ye akokai kosala yo bozala nyama, akokai kosala nga mpe nazala mbisi po ye mutu asala biloko nyonso. Me nzambe asepelaki yo ozala moto, ngai mpe nazala moto. Kozala moto elingi koloba kozala na ressemblance ya nzambe mpe kokoka na nzambe. Eza valeur akosakana te nzambe apesa yo. Bien aimé, valeur wana yango wana eloko ezalaka boye nalobaka toujours eloko soko ezobeba ebongaka malamu soko otuni ata bainventaire bao bakela biloko soki eloko oyo asalaki ebebi to olingi oyeba mayele na ye kende osololaka na inventaire wana okoyeba mayele na ye. Nzambe mutu ainventa biso, nzambe mutu akrea biso, asala te ke tozala bangulu, tozala bangombe, tozala mbisi, tozala nzete. Me nzambe asali ngai na tozala bato, eza na ntina po ete togumbamela ye, po ete tosalela ye. Toza na mokili mpo na nzambe, andero ya nzambe vie eza te. Yango na bato ya mokili bakanisaka soki aza na mokili akomi peut-être poste nini nzambe akopesa ye. Lokola ngai boye naza pasteur, peut-être naoki komona ke naza pasteur po na leki bato nyonso. Naza pasteur po il fallait kaka nazala pasteur. Eza bolingo ya nzambe nde emonani na vi na ngai. Nzambe abongisaki avana bima na libumu ya mama na ngai na loi ya prédestination ke ngai bishop Dorcas na ozala pasteur. Alors eloko na koyi ko négliger te na ki pastoral nanga eza nzambe poza na makasi moko te. Bien aimé dans le Seigneur, na lingara Job, Job na chapitre na livre Job na chapitre 12, na verset na yango 10. No verso de número 10. Bible A Bíblia diz o seguinte: il tient, que ele tem nas suas mãos, il tient ele tem nas suas mãos, dans sa main nas suas mãos, l'âme de tout ce qui vit, a alma de todos viventes, le souffle de toute chair d'homme. o fôlego de todo ser humano. Alléluia. Aleluia. Yaya, Irmão, nzambe Deus, Job alobi nzambe asimbaka na maboko o na Job ye, disse que Deus segura na sua mão, na maboko na nas ye, suas mãos, su ame ya mutu nyonso. a alma de todos os seres viventes. Oza na esika kokima nzambe Você te, não tem onde escapar a Deus. yango oza na raison ya É koadore por ye, isso que você tem a razão oza de na adorar. raison ya koservir Por isso ye. que você tem a razão de se
Nzambe na maboko na ye. Deus nas suas mãos. Il tient Ele segura dans sa main. nas suas mãos. Bible elobi loboko na Nzambe eza loboko na nguya. Ele diz que a mão do Senhor, a mão de Deus é uma mão poderosa. Na loboko na Nzambe Ele diz nas suas mãos. abimisa Israël na Égypte. E ele fez sair o povo. Bien aimé, Israël baki ba milliers de milliers des hommes. Tinha milhares de homens. Mais yawa simbaka na loboko na ye na nguya. Mas Deus segurou na sua mão poderosa. Abimisa bango. E o fez sair. Loboko ya A Nzambe. mão do Senhor. Yango ande puissance ya Nzambe. Que é o poder. Loboko ya A Nzambe. mão de Deus. Yango ande bonzambe ya Nzambe. A divinidade. Alobi na loboko na ye. Diz que nas suas mãos. Il tient Ele segura. dans sa main Ele segura. l'âme de tous ceux qui vivent. A alma de todos os seres. Oza na bomo epo na Você Nzambe. está em vida por causa de Oza na bomo epo na Você Nzambe. está em vida por Le causa souffle de toute chair d'homme. O fôlego de todos os seres humanos. Bien aimé, soki oza na Se bomo você está em vida eza mpo na Nzambe. por causa de Deus. Soki lelo nazoloba boye Hoje eu estou a falar assim. nazorefule pema na Eu estou bomo a respirar fôlego. nazorefule souffle de Eu vie estou a respirar. eza mpo Nzambe alingi Porque Deus. nazala président ya république Eu posso ser presidente. nazala gouverneur Posso ser governador. nazala bishop Posso ser bispo. nazala évêque Posso ser velho. nazala apôtre nazala prophète nazala évangéliste nazala homme d'affaires nazala gouverneur nazala administrateur na poste nyonso naza yawe Nzambe nde alingi moto aza na nguya te O homem não tem poder. ya kobatela souffle na ye. Segurar o Bien aimé, soki oza na bomo oyo eza mpo na Nzambe eza moko ya baraison oyo ngai na yo toadore Nzambe eu e você devemos. mpo ete oza na bomo oyo. Porque temos. Soki Nzambe alingaki obima morne Deus queria que você saísse. combien babima bamorne Quando saíram, não. bamona mokili oyo te Nunca chegaram. me yo oza na omoni mokili oyo Você conseguiu mpe ver. kino lelo oza na bomo oyo Até hoje. yaya reconnaître monene ya Nzambe Reconheça a grandeza de Deus. reconnaître bonzambe ya Nzambe Reconheça a divinidade. yeba que Dieu il y a qu'un seul Dieu Saiba que só existe le Dieu tout-puissant. o Deus. Il n'y a qu'un seul Dieu, Só há le Dieu d'Israël. Il n'y a qu'un seul Dieu, le Dieu de la Bible. Il n'y a qu'un seul Dieu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël. Bien-aimé, Azaka Nzambe moko. Aza Nzambe ya Africain te. Não é só o Deus. Aza Nzambe ya Américain te. Aza Nzambe ya Européen te. Aza Nzambe ya Asiatique te. Ya Australien te. Mazaka Nzambe moko. Oyo mokili mobimba. Esengeli bagumbamela ye. Na qual o mundo inteiro. Nzambe aza na kati ya maloba na ye. Deus está na sua mão. Lokola Nzambe aza te. Mpona koadore Nzambe. Para adorar Deus. Esengeli oyeba ye malamu. Apesar que você Esengeli oyeba valeur na ye. você conhece o Il est vrai, aza vraiment mokeli. Ele é realmente Mpe aza mokeli na yo. Atika yo na mokili na pamba te. não te meteu aqui. Bien aimé, soko oyebi bavaleur oyo. Ele vai te conhecer. okoadore Nzambe Você vai adorar a Deus. sans ke batinda yo. Sem que ninguém te mande. Yango wana na kati ya confinement oyo Dentro desse ndenge convívio. mokili eza ya kokangama Sabe que o mundo está. baoyo bayebi ke baza na mokili mpo na Nzambe Que sabem que são no mundo. ata bazokende eglize te Mesmo se não estão baza na mokili mpo na Nzambe estão no mundo aqui. me baza baobjet ya adoration Mas são objetos. baza koadore Nzambe na baacte Adorar a Deus com atos. na basigne Com sinais. na bageste na maloba parce que vi na biso na se ya moi entraînement ya monene tosalaka eza pratique ya adoration parce que un jour tosala tokende Vamos ir na félicité na felicidade. epai tokende koadore éternellement bien-aimé dans le Seigneur nalingi te na rate mokolo wana yango wana nazo exhorte yo oza na mokili mpo na yo moko te oza na mokili mpo oza na bamédecin traita te Não está no mundo porque você tem médico que não te tratar. oza na mokili Você está mpo oza na mbongo ebele te Não é porque você tem oza na mokili mpo oza makasi mingi te no mundo, não é porque oza na mokili mpo na Nzambe mas você está no esengeli ngai na yo toyeba Nzambe malamu E há necessidade que eu e você toyeba saibamos puissance ya Nzambe saibamos o poder lokola Nzambe aza te Deus não lelo nalingi nayebisa yo Hoje ndeko eu quero que você saiba il est notre créateur que Ele
L'éternel Dieu tout-puissant. Yeni aza mokeli na biso. Soki nzambe azate, vibe ezate. Po souple de vie ozanango. Nzambe muta souffla ki kolona. Bible bi a souffla ke pa Adam. Adam zala ke keko. Adam a combien être vivant. Souffle ya nzambe nde sala ki Adam ningana. Adam zo esprit, Adam zo âme et akoma na corps. Bien aimé, il faut être toujours reconnaissant. Sans nzambe moto azate. Sans nzambe banzete ezate. Sans nzambe bandeke bazate. Sans nzambe diamant ezate, cuivre ezate, cobalt ezate, cocaïne nyonso ezate. Sans nzambe likolo ezate, mabele ezate. Sans nzambe moyo ezate, butu ezate. Nalingi avant adorer nzambe. Oyeba nanu nzambe malamu. Pe oyeba tina na yo ya bojalisami. Ya kozala na mokili. Tina nini ya koyinana. Tina nini ya kotiela baninga poison. Tina nini ya kokanga ba vie ya batu. Ozana mokili nzambe atikela yo pema. Nzambe atiki ozana mokili malamu. Yozoyina batu pona nini. Ozana mokili pona nzambe. Bien-aimé okoloba nini. Peut-être oki koloba ke nene nazoloba boye donc nazana mokili pona zaka pasteur nzambe mutu anazozonga sima pona yebisa yo ata otekaka ne sika yo tekaka ne loko yo tekaka ata osalaka peu importe musala osalaka bien aimé ozana droit ya koadorer nzambe okoadorer nzambe na nyonso na yo tozana mokili pona nzambe nzambe aza raison ya origine na biso azali raison ya identité na biso nazolinga na fait comprendre mutu moko yaya nabondeli yo yanga ngai yoka molimo mosantu alingi alobela mutu moko po oyeba munene ya nzambe po oyeba nzambe ezaka ate obenge Jehova Rafa ezaka kaka obenge Jehova Jireh mais aza origine ya identité na yo okokai kokota na libumu mama na yo te okokai kozala na tata wana te na mama wana te soki nzambe alingaki te aza origine ya identité na yo aza raison ya kovivre na yo. Pourquoi ne pas adorer ce Dieu? Un Dieu si merveilleux. Aza raison ya valeur na yo. Oza na valeur nini mwasi ya libala? Oza na valeur nini mama ya bana? Oza na valeur ni cadre? Valeur nyonso oza na yango yaya. Kaka ndenge oza na bomoi. Yawe nzambe aza raison ya valeur na yo. Bien aimé, aza raison aza raison ya valeur ya destinée na biso. Lobi na yo nzambe mutu ayebi yango. Esimbami na maboko ya nzambe. Bien aimé, eza na nzela te okoleka sans nzambe. Libanda ya nzambe nalingi nayebisa yo boye libanda ya nzambe nzela nyonso koleka oke na prima kuria oke na magie noire oke na magie blanc oke na illuminati oke na franc-maçonnerie oke na bondoki oke wapi epo kokende nzela nyonso na mokili oyo andeo ya nzambe ememaka na kufa nzela ya bomoi eza Jésus-Christ. Il est le chemin, il est la vie, il est la vérité. C'est pourquoi nous avons exhorté yo raison ya kozala na yo eza nzambe yango na bao bayebi makambo oyo ata mokili ekoti na confinement bango baza badorateur na kati ya confinement bafutaka dîme na kati ya confinement bapesaka offrande na kati ya confinement bagumbamelaka nzambe bayembaka batangaka
Bible. Apôtre Paul Alobi. Qui nous séparera de l'amour de Dieu? Ni la tribulation, ni la mort, ni la souffrance. Et là, comment côté? Et quand Kabolangai na yo, na bolingo ya Nzambe, to salama pona ko adorer Nzambe. Adorer Nzambe na âme na yo. Okoki ko adorer Nzambe ka soyebi. Na lingangi na yebisa yo boye. Tika Nzambe asale la vie na yo yaya. Tika vie na yo ezala pona Nzambe. Na sengi na yo na lobi oza na choix te. Oza na choix te. Loba na mtu apembe na yo. Mama lobi naza na choix te. Naza instrument ya kusala Nzambe. Oza na choix te. Oza na mokili pona Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Moyen na yo kopesa message oyo. Eza moyen oyo. Profitez tango oza na bomoyo. Oyeba ke oza na bomoyo pona Nzambe. Okoki ko adorer Nzambe. Ata na musala osalaka. Na nyonso na yo. Toza na mokili na biloko mibale. Toza na mokili pona servir Nzambe. Toza na mokili pona ko adorer Nzambe. Pe pona ko évangéliser. Yango raison Yesu akufaki. Po ete na nzela ya Yesu. Toko ba adorateur ya papa. Tant tozo adorer papa. Tozo yebisa batu Yesu akufaki. Tozo yebisa ke Yesu asali musala pona yo. Okoyeba ndenge nini? Po adorer Nzambe malamu. Premier point. Faut adorer Nzambe na révélation. Nzambe bayebaka lokola ekote lokola nzete lokola nini. Nzambe bayebaka na révélation ya parole de Dieu. La Bible dit c'est la révélation de ta parole mais claire. La Bible dit que la révélation de ta parole m'illumine. Na nzela ya révélation ya maloba ya Nzambe. Pour intermédiaire de la révélation de ta parole. Eko fungola boyebi na yo. Il a abri o teu entendimento. Okoyeba ke nazana mokili pona Você vai entender que você está no mundo por causa de Deus. Ozana raison. Você tem a razão. Ya kotika bomo no pona Nzambe. Deixar a sua vida para Deus. Sans Nzambe. Sem Deus. Sans Nzambe. Sem Deus. Raison d'être exalté. Não há a razão de existência. Raison d'être Não exalté. há razão de existência. Raison d'être Não há exalté. razão de existência. La raison d'être d'une invention. A razão de existência de uma Ezako senga o interroger inventaire. está pedindo que você vai perguntar ao inventor. Lokola yo mutu akelaki yo aza Nzambe. Como você, quem o criou, quem criou é Deus. Po sepela na mokili oza na ntango ya kosuwa na Para Nzambe. você se alegrar neste mundo, você deve ter tempo. Ntango oza na révélation ya Nzambe. Para você ter a revelação de Deus, Ekomema o na mituna. isso irá te levar a ter perguntas. Mituna yango fi de prière. Essas perguntas é a vida de oração. Na kati ya confinement. Dentro do confinamento, Zwaka ntango ya kosambela. busca tempo de orar. Oza na mokili. Você está no mundo. Olinga eloko mutu akosala choix ya nyonso. O homem pode fazer a escolha de tudo. Me na nguya bonzambe eza na biloko mosusu mutu akosala choix Mas te. no poder da divindade, há coisa que o homem. La raison d'être. A razão de existência. Mutu asala yango choix te. Ninguém escolhe. Yango omona mutu aliboma aboti mwana. É por isso que você vai ver maluco conceber o filho. Eza bolingo ya Nzambe. É o amor de Deus. Oza na mokili. Você está no mundo. Résultat ya bolingo ya O Nzambe. resultado do amor de Deus. Eza makasi na yo te. Não é pela sua força. Nzambe ye moko akanisaki. Deus próprio, ele pensou Asali yo ndenge oza e wana. te criou do jeito que você Tala ndenge okomprenaka makambo malamu. pensa como é que você entende bem as coisas. Oza choix ya Nzambe. Você é a escolha. Nzambe akosala eloko mabe te. Deus não pode fazer uma coisa Raison má. d'être na A yo razão do teu existir na mokili oyo neste mundo eza Nzambe. é a Deus. Bien-aimé dans le Bem Seigneur. amado ao Senhor. Sens na yo ya mokili. Teu sentido no mundo. nalingi nasuki na awa mpona explike yo. Eu vou terminar aqui para poder explicar. Sens na oyo ya kozala na mokili. Teu sentido de existência Na no mundo, vie ya mabele na oyo. vida daqui da terra. Ekoki kozala molai to Pode mokuse. ser longo ou curto, Mais volonté ya Nzambe. mas a vontade de Deus Na passage na oyo ya mokili oyo. na tua passagem Ozala na intimité na é Nzambe. que você tenha a intimidade. Ozala na relation ya bien ya É Nzambe. que você tenha uma boa relação. Po après mokili oyo éternité ezali. Porque depois deste mundo há eternidade. Epa tokozwa récompense éternelle. Nós receberemos a nossa recompensa. Yango eterna. oza na raison ya koadore Nzambe. É por isso que você tem mystère. Après vie oyo Nzambe azobongisa vie ya malamu koleka. Depois desta vida, Deus está preparando.
nalobelaka Abraham mais un jour na opesa mbote. Eu falo que dia de Abraão, mas Nalobelaka Isaac mais un jour na omona ye. de Abraão, mas dia vou saudar. Otanga na Romains 8, Mas dia vou lhe ver. 6 à 8. Verso 6. Otanga na Matthieu chapitre 16, Vai ler no livro de Mateus, capítulo número verset 25. seu verso número Otanga na Ephésiens chapitre Vai ler no 1, livro de Efésios, capítulo verset na yango 11. seu verso número 11. Sans Dieu, Sem Deus. sans Dieu, Sem Deus. vie eza na sens te. A vida não tem sentido. Sans Dieu, Sem Deus. vie eza na elengi te. A vida não tem gosto. Sans Dieu, Sem Deus. eloko ya malongo kozwa te. Não há nada de Yango wana bondeli yo ndeko yoki ngai, Por isso rogo tu irmão, yeba munene ya nzambe. saiba a grandeza de Deus. Bibale epesaki lokumu, O mar anda mais bandeke bapesaki lokumu, As aves do lobo. banzete bapepaka bapesaki lokumu. As árvores abanam e dão. Adoration na yo A tua adoração eza mpo na bolamu na yo moko. é para o teu próprio bem. Nzambe aperdre te, Deus não vai perder. me ntango oza koadore nzambe te, Quando tu não estás a adorar a Deus. ozokauka, Quando estás a ozokoma seke. estás a se tornar Me seco. plus ozoadore nzambe, Mas você adora a Deus. plus nzambe azosepela, Mas Deus se plus alegra. ke lole ezofungwama, Mas o seu abre. plus ke mbula ya mapamboli ezokitela yo, Mas cai a mbula ya loboko na nzambe ezobatela yo, chuva da mão de Deus. mbula ya kobatema ya nzambe A ezokitela chuva yo. da proteção de Deus. Bien-aimé, okotanga na psaume Bem amado, vai ler no livro de Salmo. 138 No seu capítulo. na verset na yango 8, No seu verso 8. okomona munene ya nzambe. Mas vê a grandeza. Psaume de Deus. 139 Salmos 139. verset 15 à 16, Seu verso número okotanga 15, na verso Actes des 17. Apôtres Vai ler no livro de chapitre na Atos, yango no 17 seu capítulo número 17. verset 26 à Seu 28, verso número 26. okotanga na Ephésiens Vai ler no livro de Efésios, chapitre no 1 seu capítulo 1. verset 4 à Seu 5. verso 4 até o Sans verso 8. Dieu, Sem vie Deus, na biso eza na sens a te. nossa vida não tem Sans sentido. Dieu, Sem Deus, toza na eloko te, toza na mokili, na position nyonso toza na em yango, qualquer posição. toadore nzambe, toadore nzambe mpo na mibali na biso, toadore nzambe mpo na basi na biso, toadore nzambe mpo na bafiance na biso, toadore nzambe mpo na misala na biso, mpo na bana na biso, toadore nzambe mpo na nyonso na biso. Tika vi na biso kobanda lelo oyebake oza na mokili mpo na koadore nzambe, mpo na koservir nzambe, nzambe ya Israel, Deus do Israel. nzambe ya Bible. Nasengi ete Yawe Shaddai apambola yo, Oro que veio, mutu olandi mateya oyo, te abençoe, na você que kombo se na manifestou, Yesu Kristo, em nome de Jesus na Cristo. kombo na Yesu Kristo. Yo oza na France opambwama, Você está na França, seja abençoado. yo oza na Belgique opambwama, Deus seja abençoado. yo oza na Allemagne opambwama, Alemanha, seja abençoado. oza na Angleterre opambwama, oza na RIS na IRSS opambwama, oza na États-Unis opambwama, na Amérique opambwama, na 5 continents ya monde, oza na Afrique opambwama, oza na Asie opambwama, osalama mpo na koadore nzambe, osalama mpo na koevangelize Christ, osalama appel na yo eza très différent, oza mwana ya nzambe mpo na nzambe. Nalobi oza na tata, oza bâtard te, ton père c'est Abba Pai, Pai, eu Abba Pai. Abba Père, oza na tata na yo, oza n'importe qui te. Mutu nyonso alandi mateya oyo, nasengi ete nzambe ya Israel apambola mokili mobimba. Kimia na Israel, Paz em Israel. kimia na Israel, Paz em Israel. kimia na Angola, kimia na Congo, kimia na mokili mobimba. Libota na ngai ya nzoto epa bazali, kimia ebila bino. Libota na ngai ya molimo epa bazali, kimia ebila bino. Na pamboli bino, na kombo ya Yesu Masiya. Em nome de Jesus. Amen. Amém.